Mutu tout azalaka na le roi de la forêt ayebi ke lelo échange de vœux. Soki oye te, soki ozalaka te. Celui qui n'est pas avec nous est contre nous. Wera moto etufa carrière no po oyekaki chanteur. Mais soki mpe Wera atikaki nga kaka na chanteur oyo ya opération drôle msi olingo oyeba nga te. Mais bato nyonso bauta nalobi bamoko Jacques bauta na nini. Sikoyo aza sikoyo aza aza ebele oyo basisa formation te. Héritier Watana basisa formation, tala lelo oyo azosala honneur ya Werrason. Ferre asisa formation, azwa temps ebele na maison mère. Ona bawela mbango na bolingo batika yango, tomona bawela mbango na bolingo batika lelo. Piroger nayebi nakozwa Piroger na fier de moi naki porte parole na ngai, naleki bato ebele bakoma ba soit disant baprésident, naleki bango na succès na koyebana mpo bayebani te. Balobi on n'échange pas l'équipe qui gagne. Yango biso tookendaka, tozonga mpo baavantage eza epa le roi de la forêt. Ofungolela ye bango nzela, bango bakende. Ofungolela nzela bato so bango okende o nakimi te, bamemi yo. Est ce que yo moko okende pene ozongeli papa? Ah. Merci à vous, chers amis internautes. Mbote na bino na le heure nyonso bokotala les gros sites de la presse. Benji Benzema na cleboa.com. Merci à Madame du cœur, Madame Pitou Mangaya. Eh, Boss Lady, merci à notre cordon Faustin Massiala. Merci à vous. Merci beaucoup. Na Océan Diallo, vitesse à chrono, mon vieux, je te salue là où tu te portes. Merci na Code Mondial, ya Willy Moucheni. Yaya vie ya ba petit na ye. Code Mondial ya Willy Moucheni. Merci beaucoup na Jansi Mayasi, Force à Italia. Motema Sema Mayasi. Yaza femme légitime, yaza wana bandika Bokele. Merci à Peggy Bokele qui est derrière la caméra. Merci à assistance aussi à Bibiane Bola, la chinoise Chicré Bola, place ya Zwami. Merci beaucoup na merci beaucoup na Baituboli. Merci Koya Gobelisha, Andy Luwawa, et n'a pas comme les autres. Merci à tout le monde. Omoni biso awa na hôtel Campo, hôtel Campo, hôtel ya kitoko boye. Lelo oyo toye kolanda Wenge Musica Maison Mère. Wenge Musica Maison Mère oyo invité biso lelo awa na hôtel oyo. Toyebi te soki ezali nini parce que bango basala biso ba surprise ebele. On avait vu Werrason kobima kozonga be bato batondi na lopangu. Mama saleli surprise anniversaire ni malgré to abotama le 25 décembre oyo mosala ekangaki ye na libanda, mais toye okóma na janvier lokola eza kaka mwa mwasi na ye asali ye surprise, tomonaki bango ebele elekaki. Mais toye awa lokola Werrason azala na balobeli, fo toyeba toye kosala nini, likambo nini eyoleka awa. Yango toza na Piroger, molobeli ya Wenge Musica Maison Mère. Nakopesa déjà bonne année na ye parce que depuis année ebandi no toyambani te. Nayambi la première fois na bonne année na année oyo. Bonne année na yo et puis Ouais, bonne année mon frère, bonne année na yo, bonne année mpe na bafidèle internaute oyo balandaka cleboa.com. Donc balanda émission na yo. Vraiment napesi bino na bonne année, premièrement en commençant par mon patron, mon big boss Igwe Werrason, le roi de la forêt, ainsi que maman pasteur, mama Sideji Mampata, femme modèle oyo baobenga mikolo mama surprise. Donc vraiment na bato tout mpe balingaka Piroger lokola ba PDG John Setraka, lokola ba boss Paul Kambale Kinyero. Donc nabosani mpe te MDD Business, Fiston Ituku, président Bruno Lubi Kambonga propre na bafule Lukisu na Chine. Baza bato oyo basoutenir Piroger trop, ba Serge Makila, le dragon de la monnaie. Serge Makila. Na bamasa na nga tonton Kikula Aigle, tonton Kikula. Donc ce sont des gens oyo basoutenaka biso, balingaka mosala na biso, batiaka biso poids. Donc tokobosanaka bango te. Babonne année esika bozali. Merci à Surveiller ça depuis Dallas, restaurant Yolo Ezo. Surveiller ça, bokende koliaka mingi na restaurant Yolo Ezo. Toye awa boinvité biso Wenge Musica Maison Mère. C'est quoi bino basurprise eleki ebele? Tomoni bamusicien bazolata bien, baokotaka, tomoni bakei bato nyonso na tenue de ville et puis toillustre wana, tomoni maître nyonso azosala mosala, tomoni place moko ya luxe et puis awa na hôtel luxe. C'est quoi? Toyei kosala noni? C'est quoi en fait les Non, Wenge, Wenge bisengo na bisengo, Wenge bilengi na bilengi. Nakomi kolemba mbongo. Oh. Ah. Oh. Ntango touti Goma awa. Toaka na kati ya avion boye, message nde tokita na avion, biso tu tokutana na siège pa, tokutana na siège, tala enveloppe. Ya mbongo. Ya mbongo. Tozwa basalaire na biso kaka na décembre kaka. Oh. Pan touti Lubumbashi boye, surprise oyo basali le roi de la forêt, anniversaire ya mokonzi. Tasiko anniversaire le roi de la forêt, zwa bainvité, bainvité kaka ba PDG, baministre, badéputé, bahomme d'affaires, bato ya mbongo, bato ya ndenge na nde bazalaki wana. Donc okutani na John Mabaya, 200 $. Okutani na Lumu Mbedi le Baoba boye, 50 $. Okutani na mutu boye, o président Bruno Lubika, 100 $. Donc omo Nixon Boutique, ozwi eloko. Donc bato bazalaki kaka bato ya lar, baministre bani. Donc jour wana lisusu mwa poche esepelaki. Eleki te ka ezalaki dimanche, lelo mercredi, invitation ye lisusu. Oh. Tokutana na Camp Hotel, biso tout, échange de vœux. Oh, eza nde échange de vœux. Échange de vœux. Voilà, donc pour dire que en tout cas Wenge bilengi na bilengi, donc Wenge bisengo na bisengo. Ya omoni babise tu balati kitoko, bato tu, tala kaka échange de vœux, mokonzi na bana. Bon, ntango ozoloba Wenge Musique ya Maison Mère, tomona bino nyonso ensemble. Biso bino tout. Nyonso seke Sankara Dekuta mpe akoya, azwaki message. Soki azalaka na Wenge, soki azalaka ya Werrason, soki vraiment azalaka ya Werrason, omona na ye. Soki seke soki aye te, seke azalaka na bino su te. Atuka nga te, nalobi yango, mais mutu tu azalaka na Werrason, mutu tu awenge. Ntango oloba Wenge, toyebi ke Sankara Deku, mpo oloba mpe kaka azalaka na Wenge na alongwa te. Ti sikoyo moto alobaki alongwa aza te. Seke toyebi ke message mpe ya Sankara ezali ke azwaki da message. Nayebi soki ndenge eza boye, mutu tu azalaka na le roi de la forêt ayebi ke lelo échange de vœux. Soki oye te, soki ozalaka te. Celui qui n'est pas avec nous est contre nous. Ah, mais osalaki émission moko epataki bato makasi. Ah. Oyembi, bato bakamwe, balobi a molobeli. Oh, ya solo. Oyembi na bavoix bemeli ya bato, bayoki, basepeli. Oh. Bato bakomela ye nga fo babinanga loko so ozwi Pi Roger, fo otuna Pi Roger abetela biso biloko abetaki wana. Eloko nini esala? Donc avant na tokóma wana, eloko nini esala bapesa chance te? Non, eza destin, eza destin. Nzambe, omoni Nzambe ndenge asala biso na mokili. Yo kopropose ke nazala maçon, mais Nzambe akomi so journaliste. Yo koloba te ngai fale nazala menuisier, mais Nzambe asali yo ozala mosusu mpe efuli vie na yo. Bon, nga Pi Roger nabotama na champ, mpo biso tu bacongolais tozala mingongo. Yebi ke tous les Congolais, ata yo okoyemba. Nga Pi Roger mpenza nabotama na mongongo ya koyemba. Na bandango mpe test mpe na Wenge, Opération Dragon, bazwanga mpe papa Nico Bwankongo avec bénédiction Werrason, encadrement kitoko, nabeti. Likambo ya baencadrement na baencadrement na ba te, tosisa na dossier, tokóma. Nabeta 8 ans mpenza, donc ya formation na kati Opération Dragon. Pampa papa nayemba mpe tobeta mpe baconcert ebele mpe bato bayebi ke Pi Roger chanteur. Mais lokola Nzambe asala makambo na ndenge na ye, na 2009 Igwe Werrason naye kodécouvrir ke hormis koyemba, nazali naza na art de parler, naza na maîtrise de parler, naza na mayele na bagage. Abisinga: "Pi Roger, oza na eloko moko boye, il faut tobimisa yango." Po Werrason aza le visionnaire de la musique congolaise, aza moto oyo ayebi kobimisa bato, ayebi kofula. Donc ofula oyo na A te, afuli oyo na B, esali oyo danger. Ale aye kopesa nga sikoyo art de parler pa. Lelo marketing, Pi Roger mwana mboka, lelo marketing nazwela yango diplôme d'excellence. Je suis le seul porte-parole na Congo oyo baprimanga, bapesanga diplôme d'excellence. Je suis trop fier de Werrason. Mais okomona mpe na ndenge mabe te, aza fula tala te, kolobaki mpe oza na eloko moko boye bani oyo te nde na ndenge logique. Mpe oje nde aétouffa carrière na o, toloba bongo, Wera moto aétouffa carrière na mpo oyekaki chanteur. Mais soki mpe Wera atikanga kaka na chanteur oyo ya Opération Drole, mosu olingi oyebanga te. Mais bato nyonso bauta bamoko Jacques bauta na nini? Sikoyo aza na poto. Kasi mpo asisa formation te. Likambo ya formation, bato confiance, alobi moto aza. Te, tozala nanu, tozala nanu esika tokóma na nga. Nga na banga bapolémique na bino te. Nga na Pi Roger, maloba evanda awa. Kasi ntango oloba baformation, likambo formation na musique balobi ezalaka te. Non, noko asisa formation te, lelo aza. Merlin Bouto asilisa formation te, lelo aza. Baza ebele oyo basilisa formation te. Héritier Watana basilisa formation, tala lelo oyo azosala honneur ya Werrason. Ferre asilisa formation, azwa temps ebele na Maison Mère. Atravailla, asisa formation, tala lelo baemelia basisa formation, Celeo Scram asisa formation, tala lelo oyo azali. Bill Clinton, Lacoste Didier basisa baformation, tala lelo oyo bazali. Fabrigas, tala oyo azali lelo. Deplick Pomba, baza ebele oyo mpenza ke non, bazovaloriser le roi de la forêt. Beboua Lotin, ça va, on comprend. Pour dire que le roi de la forêt aza visionnaire, ayebi kopistonner mutu, abimisa o mokili, eyeba yo. Tala lelo Piroger reconnu mondialement, nake ezwela ngo na badiplôme d'excellence. Sikoyo nde oza wana, nde ovandaka ya movandi boye, nga nango da Piroger boye, nalobelaka Werrason. Est ce que se vanda mpe ya movandi na palo, olobi ah, nga nanga na banzembo, ondo koba mpe banzembo période donc? Te, lokuta mabe, na banda koma banzembo te. Nga na nde na don ya interprétation, nga mpenza interprétation danger. Osala mpe bavokavoka te? Te, bon, bavokavoka nasala na nga mpe lere tozosala banzembo na biso, opération lere toanga bastudio banini nasala, mais nga mpenza na makasi na interprétation, so opesi nga eloko ya motu. D'abord nde obeta? Ah, na banamba. Vokavoka. Tomona bawela mbango na bolingo, batika yango. Tomona bawela mbango na bolingo, batika. Lelo Piroger nayebi nakozwa. Donc ezalaka na nzembo moko boye. Piroger, bobetele maboko na bapalais, bobetele maboko na bapalais. Donc pour dire que wana bavokavoka na bosana, ifo na revoir yango mpo eza biloko. Soki neti mutu mo bamona neti boye, topesa eza mpe boye, neti Fally azalaka na label na ye, Kofi azalaka na label na ye, Fabrice mpe azalaka na label na ye, bia pire akoproduire Piroger kotika Wenge. Baza baya mike, baba mike. Label de label, c'est Werrason, label Werrason Musique oyo eza na expérience, oyo oyebi koproduire bajeune. Eza label, eza mibale te na Congo, eza Werrason Musique, label. Abimisa nani na label na ye? Baza ebele. Nani? Bajeune baza ebele. Na label na ye? Bajeune oyo baobima ba ebele, bazolamba bango nanu. Bosepela, bosepela, bajeune baza ebele, kobanga no te. Makambo esalama ya bien, Wera so. Asalama bien joué, bosala ata mwa nzembo no moko boye. Banzembo eza nango. Bato batala biso oyo basepeli Piroger azonga moyembi. Te, ozonga ko bosala banzembo. Non. Omata super leader. Na invité yo na envie yango te, mpo nga nde naza naleki baleader ebele bakoma baleader na pala bien, na vie ya bien, na succès, mpo bato bino kokoma kobenga baleader, tokutana bango na bamatanga, tokutana bango na baévénement, babelelaka bango te. Oyo kaka ah, Piroger, mwana mboka Piroger. Mais bato oyo baleka na batv bakoma baleader, avandi mpenza boye, baotaleka boye, nayoka mawa. Yango omoni nga na complexaka te, na enviaka te. Donc Piroger na fier de moi, naki porte parole na ngai, naleki bato ebele bakoma ba soit disant baprésident, naleki bango na succès, na koyebana, mpo bayebani te. Oyo Héritier na Watanabe amemi ye poto, porte parole mpe lokwa yo, lelo tomoni fierité, ake poto, impression na wana d'abord mpona? C'est le Wenge qui gagne, c'est le Wenge. Héritier Watanabe, c'est un fils maison. Héritier Watanabe, c'est un fils Wenge. Omona aza mwana Wenge, eza fierté ya Wenge komona ke Wenge esauve carrière ya mwana oyo abundi trop bakote mosusu, azwa chance te, mais à travers mwana Wenge azwi chance. Bana mama ma Château Rouge basilikaki na mondo, omoni bango? Te, balimbisa ye. Basiliki ya grave, bakati ye bilamba be. Pauline Soda, Mami Lulendo, basere na biso, baneli Musei, mama Claudine Kinwa, bolimbisa ye. Monoko ebetaka libaku. Kisi nzoka mwana bino, asere na bino, eleki na bino ya mwasi aza wana, mère des enfants, ape koko bar nde omoni mpo bana ne mpe babotela ye bakoko. Donc bocomprendre ke moto abanda alukaka poto, ocomprendre, bolimbisa ye, botya na se. Basere na ngai ya Château Rouge, nalela bino fort. Bamama ya Château Rouge, boyoka lisapo ya port pore port. Donc cela veut dire boa danger, bamama Château Rouge, baPauline Soda. Ah, bolimbisa Kisi Nzora. Bolimbisa. Aleka ta wana. Botya ye na se, aza leki na bino, alukaki kaka poto oyo biso tu mpe tolukaka. Donc ye lokola azwi yango, bopermettre ye atambola. Bien sûr, chacun de nous a son temps. Chacun son tour chez le coiffeur. Hein? Voilà. Le panier circule encore. Ah. Je suis très heureux. Il y a au monde qui s'inzo ake poto sengo na nga yango wana. Elakisi ke Piroger pa okende, Kingani pa okende, Kingani pa okende. Donc eza bien. Piroger, tozomona ndeko na Sankara de Kuta kolobaka makambo no ebele na TV. Distraction. Ye akobokola o Distraction. Akobokola bino, akosala mambo ebele, akosala mambo ebele. Et puis yo kutu so asiliki, aoyebisa motu bapibi yo lisusu. Distraction nyonso to wana eza distraction. Oyebi, na miti oyo toza na baévénement, toza na baactualité ya makasi. Baactualité na biso eza kaka ke tozolobela singa na biso ezoya na nkombo ya État d'esprit, noni état, nkombo nango Contre Boule. Contre Boule, ouais. État d'esprit eza générique, c'est ça. Protéger base. Contre Boule, protéger base nde makambo. Actualité yango wana. Oyo nyonso to wana eza badistraction. Tozalaki wana, ifale tosala promotion ya Zénith. Na moment biso tomipesa na promotion ya Zénith oyo tobandaki koprépare, ya yela biso lisusu distraction papapa. Toye komonake na moment mpe toprépare lisusu single Contre Boule, ye eyeli biso su distraction. Alors, chaque chose a son temps. Puis Roger, nalingi su distraction te. Ye akoba na distraction. Omoni, ye aza na raison ya kozwa bavertige, bapalpite nyonso. Non, tika nalobako, nalobi ke eza badistraction. Tout ça sont des distractions. Aza na raison azwa bapalpite. Ye bauti koboya ye pour la quatrième fois pa mwasi. Basi baboyaka boyaka ye. Alors aza na raison azwa bavertige. Soki mpe ezalaki nga, le mosunga mpe na nga azwa vertige ya eza facile te. Basi baboyaka boyaka yo, oza na mbongo wana, bwa mituka wana, poto omema bapoto, me bazoboya yo. Donc eza lokola malédiction. Eza ndenge moto oza na botutu, alors okomi lokola mbwa oyo aza na rage. Omoni, mbwa aza na rage, akoma biswaswa, akoswana kolo na ye. Oh. Nde bomonake Mapata organiser mobali na ye surprise. Ye lobi aleki, abandi kodiminue surprise wana. O ezalaki nde bato bayaki kosepela kokenda kisi nzoko na poto. Donc, allez vite comprendre, eza rage. Et puis azolobaki bino botinda kisi nzoko afinga. Nalobi hein, eza rage. Comprendre yango vite que eza rage. E nga na comprendre, nga na place na ye, je comprends que mon frère eza palpite, bauti oboya ye. Donc atanga pi Roger so bauti koboyanga. Taka osombela mwasi jeep, omema ye bapoto, me na suka aboyi yo. Yaya, seke ayoka solo, seke ayoka yo, amona yo pede. Donc azomona bandenge moko betaka mwasi aboya yo. Aza na bana, abota te pene. Mwasi amona oza na lar, oza na jeep, ozomema bapoto, maboyi yo kaka. Mpe aboyi yo na kini, olakima ata na poto. Poto olobaka kima ye na poto, maboyi yo na kini. Ya eza soni. Donc tika aloba biloko aloba, ngai na opesa raison. Pi Roger, bolobeli na bino oyo bolingaka mingi, so azobeta, ngai alinga obeta sombele suka biso bolobo suka. Soki mwa eza na kosenga na kolo, soki mwa eza na kosenga na wera, apesa yo miso ekomona na motema na ngai mabe ya lesentwe, mpo bolingo wisemo baza nango e ozomona no te. Olivier Mokolo betikara Rito Railo azali comme ça V12 ya fino tout du monde otikanga na bwale dambete mutu alino. Emeli akosa biso. Akosa te. Respect, non, respect na Emeli. Asala na oyemba boye parce que ye asalaki schéma kitoko wana. Baza basoda Werason, komemanga na nzela na te. C'est un grand chanteur de ce pays. Ah! Mais omoni Werason, Igwe patron na nga, aza Tenga na bengi siko formateur. Apena grand formateur. Tenga na ndimi siko ke Wera aza formateur. Tanga na kaka ye makambo asali awa te, Wera aza pena formateur. Yaya. Po Wera akobimisa pena Pi Roger pien longola vocal oyo bagangi ya Maintenant nalakisanga makambo oyo koyemba na libumu eza nani? Le roi de la forêt. Autant toa na opération Dragon, le roi de la forêt ayoka biso, ayebisanga: "Piro, il faut oyembaka mingi na libumu, koyembaka na gorge te." Le roi de la forêt, le roi de la forêt oyo Sara Solo, banda outi poto, osomba car, ozomema nga te. Wana entrée ya Sara Solo. Sara Solo. Auta mikili. Banda outa Suisse, osomba car, ozomema nga te. Donc otika nga na bawewa, namema namataka ya moto. Pi Roger, to échange de vœux, tokomi na biso na suka wana mpona lelo. Message mona bato baotala biso awa, tokomi na bafan suka na déjà. Maison Mère, bolanda badistraction te. Orchestre na biso très kitoko, orchestre eza bien. Bino mo bomona bajeep oyo ezoya, bacar oyo ezoya, bamisien bazoya. Alors baéchange de vœux, en tout cas moral eza kitoko, orchestre bien. Towana bavoyage ebele. Toza na bacontre ebele ebele, bino mo bomona 2022 makambo Poto bien. bien, poto. Poto eza poto mpona maison mère, eza nango fin du monde te. Oyo bango baosala lelo eza déjà balepasse ya maison mère. Bango nde baoforce basala, mais maison mère wana eloko aforce su te na musique ya Congo. Maison mère aa na stabilité, maison mère eza orchestre le plus stable. Vanda omona, donc towana eloko ya kopalpite te. Donc bozela kaka eloko na bino ezoya, contre boule avec le générique Protéger Base. Protéger Base ezoya, bokosepela bino moko kaka. Eloko ya moke wana kaka ebetaki ndenge eningisi mokili. Napesi kaka ba merci na bino tout. Mare Zuzu Senga na Lyon, mama Zuzu, eh, sentir mwasi taille, mama na Minata Moyo, Sephora Moyo, yaya na Shel Dantsuku, la belle de belle femme, la plus belle du monde. Ah, mon vieux fidèle Caterpillar Yuma nda bara yankete Yuma bara yanke, fidèle Caterpillar, moninga ya Dieu donné, imam Messi Ngwengwe wana, bayaya na ngai ya bangala bokila lokondo fa pekato. Par là nazopesa mbote avec beaucoup de respect na son excellence ministre d'État chargé aménagement du territoire, son excellence Guy Luando Mboyo, le grand baleine mokonzi. Pesi ye mbote. Ordre national Frank Ilanga, hein? Ya Popoli ya Nza, banque centrale, bambote na yo. Bambote na ngai lisusu epai ya Serge Makila, le dragon de la monnaie. De la monnaie, dragon. M2 de business, Fiston Ituku, bambote na yo esika ozali. Vraiment bato tu bolingaka Pi Roger na Lubumbashi, Clet Kabe ya Corino, plus important que le coltan, Guilain Tisol ya Joli Kabelo na Lubumbashi, le boss Paul Kambale na Butembo, Kinyero Paul Kambale, le PDG John Moulianga Soudan. Boza ebele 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 bolingaka nga. Fule Lukisu na Chine, Fule Lukisu, le chinois noir. En tout cas, que Dieu nous bénisse. Bonne année, bonne année à tout le monde. Merci beaucoup, c'était Pi Roger Molobeli. Merci à toi. À continuer déjà ma solo. Boni Saraso. Formidable. Ouais. Ah, oui, échange de V, oui, Ranson a raisonné bino. Et puis on aura qui Ranson a outi poto. Oui, lelo marambo simbi, marambo danger. Après avoir ba main noire bakotela mambo ya Zénith, donc babosanaki papa formidable. Sara Solo kobimela biso boye te mpo bayoka mwa voix na yo. Bato balingaka mwa mingi. Bamona déjà ke na place mibali bayembaka, bamona sikoyo mwana mwasi aya obeta guitare. Salut à tous mes fans, donc Po ntongo eleka ndeni? Poto wall tobeti trois concerts oyo ezalaki livré etaki nominé meilleur soliste na Congo, Sara Solo na Wenge. Donc tosisi, tozongi na miniti oyo, toza état d'esprit. Toutaki na Kanyama Kasese, miko tosaka batourne na kati ya Congo. Mais balobi Denis de Ville, Sara Solo oza mwa mwasi vaye, tomona na, na robe de soirée yo lati boye ndeni? Nga na musicologue, nga na princesse Awera ya bilamba te, eza kati na nga nde ezosala. Moto alinga nga, olingaka kaka nde naza boso. Nalati nde minini, nakomisaka solo so nalati pene na longwe. Non, eza nga, donc oyo eza style na nga, naya bongo, naza bongo. Bango to bazwazwango, bango mosala na bandenge moko boye. Donc c'est comme ça. Lelo okoba na Wera nini? Le roi de la forêt, c'est mon boss. Mikili lelo okoma na bavoiture, lelo ovivre Sara Solo, bato bayebi yo momo mpona Wera so na otala. Merci à Big Boss, eza elenga boulot, koyeba boulot pembe na igwe, omérite no babiloko soki oyebi. Donc oyeba na nga savoir faire nde efuti nga. Merci à boss mpona opportunité na temps oyo mpena oreservaka mpona Sara na baspectacle et tout. Donc yango esalaki tokeba mpo to ba 10 jours tozongi, mpo namoni mingi bamema ye bango. Bakima. Bato mosusu bakenda ye te, bamemi ye. Tala, soki oimagine fo kende yo moko ya komema nde sikoyo wana nde na ndenge age epusani, bamemi yo lisusu, bamemi yo donc sans projet, eloko nyonso osala ese okende kolobela bayike basali nini, ebetamaki bamakambo. Lelo président na oyo ya kala bamemi ye na poto, président na oyo ya kala oyo alobaki yo uta pa na ye kisi nzora, tomoni lelo na poto. Na ute pa na ye. Mais alobaka bongo na TV. Ute pa na ye, nga ye nde ezalaki. Donc yayebi ke Sara Solo fo nazwa mayele ya bacode vocal, nayeba nde nakoplace na studio. Donc petit tiaka eza savoir faire, taka beta na simaro nga na bamakambo ya lepote. Mais aloba mpo na TV, yo tala te. Te so matisi biso ba YouTube awa. Azoki eloko ya papepe, nga kozala jamais. Okokitela biso ngo. Ozomona yosanango eloko te, papa ya game. Donc c'est un peu ça, quoi. Mais ce qu'on impression na mpo omoni frère na biso lelo, yo okenda ipoto avant ye. Ye mpe ake poto na Paris, nayebi te. Eh, faut bakende, afongola eda nzela mpo bato tu bakende ti. Ah bon, ye moto afongola ye nzela? Nafongola eda nzela nga. Oh. Nakende nde nga moko, donc okima yo moko ndeni mpo ke yo moko. Mais ye bango bamemi. Soki bamemi bango, akokima mpe moto amemi ye. Talaka la poule ga trop gentil, roi, le roi de la forêt. Donc nga jamais nakozala musicien. Talaka nga moko na ano princesse awera, donc okitisa nga te mpo ye mo ayebike na ano princesse mpo nabetaka na roi, mama pasteur, ma cdg Gladine exaucé. Donc solisela bango yeyo. Mais tala sikoyo. Mais impression mo bamama Château basiliki aleka wana te, yo take femme. Foki bomwasi ezala ti, foki bomwasi na nyonso, kifo bomwasi ezala kaka. Toza kaka basi nyonso, tokosala position, taka position tokendaka nango na système, ezalaka kaka position moko très difficile. Faut bombana oyaya mpena otelema mpena, tala atelemi nde natelemi na car boye, me ngai nakosala yango boye te. Yo faut yoka ndenge obomba ngai na mo bacouloir. Donc faut kozala, faut kozonga. En plus oyo da oboti bana, ozwi bakoko, faut kozala civilisé. Oh. Boti kolatisaka satan maquillage, okosela satan makambo, osala makambo na yo, satan ayebi te, omokosela satan. Ozala na conscience bomwasi. Nga mama na Michael, je salue mon mari Simon Bilali ya pembe. Ah, mais Sarah Solo abokaka mwasi, abokaka mwana na ye, abokaka na mobali na ye. Ye mpena depuis ya depuis bato tu batala bainterview na yoka, abwakaka mpena mobali na ye. Na wenge, papa na Michael Simon Biladi, Dr René, grand frère, donc papa Kulutu Ndoya Mika na famille Biladi, famille Openda. Leni mwana lifanto aza bien. Mwana kitoko, akomi na deuxième maternelle. Maye nalobaka français, so obi lingala bi: "Maman, pourquoi tu parles beaucoup lingala? Faut pas parler lingala, c'est pas bien." Donc mwana ozongisa, mais talaka biso toujours esprit wenge. Toza wana, bana baokola na babon état, toza na biso tranquille. Moi, quelques salutations na bato balandi oyo lelo en direct. Donc salutation na ngai, donc mes condoléances en tout cas na Alex Ntima to père de mwasi na ye. Oh, mes condoléances. Tozalaki na cinquantenaire, topesi kaka nde ezalaka bahommage na yaya. Donc napesi susu Simon Biladi, mobala pembe, papa na Blessing Michael, J5 Kanou, le mystère d'Australie, ça veut dire trois fois australien, mon parrain. Donc mbote Alex, mbote Jaguar Dominique, Cosmas Jérémy. Balobi bato tu balingaka Werrason, Sara Solo na bino yo la princesse. Balobi on n'échange pas l'équipe qui gagne. Yango biso tookendaka, tozonga mpo baavantage eza pas le roi de la forêt. Ofungolela bango nzela, bango bakei. Ofungolela nzela, bato to bango okende o nakimi te, bamemi yo. Est ce que yo moko okende pene ozongeli papa? Ah. C'est ça. Merci Sarah Solo. Okomata deuxième niveau, bukani mpe lokolo, okokasa neti otikala obeta ndulu, ozala epai vie na biso. Jonga napesi ye bambote, vie jonga, salaire kaka nde ofutaka bango, bamesana nango bongo, sho eza te.